Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino surtout ba bolingaka maman Elia ni tu napesi no ba mbote, ba ebwe ma vimpi muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bandeko na, est-ce que bon malamu? De mon côté ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mazo batela biso kimia ezali. Et vous de votre côté, c'est comment? Nalobaka toujours que kolala kolamuka eza habitude te. Tango olali olamuki Nzambe apesi yo mpe mabomo, il faut bana kokumisa Nzambe, kopesa Nzambe merci. Même kobima kotambola kozonga eza mpe habitude te. Il faut toujours komitika na maboko ya Nzambe, ya Nzambe tata. Merci mingi na bino nyonso to ya bolinga maman Elia Nitu. Merci mingi na bino surtout oyo bosepelaka na maman Elia Nitu. Merci mingi na bino oyo boza ba vrai vrai ya maman Elia Nitu. Namela mwa mai hein. Botika namela mai bandeko, molunge eleki makasi, molunge eleki. Napepola mpe mwa boye. Azope botika napepola molunge. Bino na boya mboka malili, ngai na mboka moto. Botika napepola pardon. Ah, napepoli boye nalobake soki oza moto akanda kotala nga te mpo osepela no na nga te. Nalobaka soki oza moto akanda kotala ngai te mpo okosepela nango na ngai te. Soki oza mpe fanatike révolte kotala ngai te mpo okosepela nango na ngai te. Soki oza mpe moto ya keto kotala ngai te mpo okosepela nango, mpo soki otali nga kaka ndeka naboki litama boye lokola mama Denise, yo kuna motema esani, motema evimbi. Ntango motema ekovimba, oye na commentaire ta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 , otie commentaire mabe. Oyebi bato batie bacommentaire ya mabe bazalaka bato oyo ngai nabengaka bafanatike révolte. Bafanatike révolte nde bayaka kotyela baninga bacommentaire ya mabe. Mais soki oza fanatike révolte, kende kote ozwaka kotala motu oyo ayebisaka bino tout le temps ke soki oza moto akenda kotala ngai te mpo oza nini, mpo osepela nao na ngai te. Soza moto akanda kotala ngai te mpo osepela nao na ngai te. Soza fanatike révolte mpe kotala ngai te. Bocomprendre, moi eza vraiment makasi, molunge mpe eleki. Napepola pepola ya mpe lisumu te, kopepola pepola boye ya yango mpe lisumu te. Tika napepola, molunge eleki, naotoka nasala koboye, napepola kaka. Bandeko, lelo tokosolola. Merci mingi na bino nyonso bodispose ata na bino mpona kotala ngai to mpe mpona koyoka ngai. Lelo tokosolola lisolo, tokosolola na bino, ekopesa bino mpasi mpe so boyoki wavuma na motema, oyoka mpasi, koyoka mpe mawa. Mokili ya lelo, où allons-nous? Tozokende wapi na mokili ya lelo? Mokili ya lelo tozoyeba te. Oui, c'est vrai, depuis la nuit de temps makambo oyo toyoloba lelo esalama, mais ntango tozomonaki makambo esalamaka na ntango ya kala, mpo ani lelo ekoki kochange te? Lelo oyo ntango bato bazoka mpenza liloba ya Nzambe, parce que balobaka ete baparent na biso, bakoko na biso, baparent te me bakoko, basalelaka banzambe ya bikeko, me biso lelo tozosalela Nzambe ya solo, tozoka liloba na Nzambe. Pourquoi tozobongola mitema na biso te? Lisolo oyo eza mpasi, lisolo oyo eza mawa. Soki oza na motema okoyoka mawa. Avant nakota na lisolo, nakoloba boye: boyebi ki leadership babotamaka nango, kozala leader babotamaka nango, kozala moto ozoloba likambo bato bayoka yo babotamaka nango. Bokoza na kati ya libota, étoile makasi epelaka ta mosusu na troisième de la famille, ekimi lene, ekimi ya mibale, eki na troisième, étoile eyosala nini? Eza kopela. Kozala patron epesami na bato nyonso tu te. Eya na bato mosusu, mosala na ye il faut asala mpa motu azwaka salaire. Eza na bato mosusu, makila na ye esenga azalaka kaka patron, makila na ezaka ya bapatron. Eya na bato mosusu na makila ya bokonzi kati na ye. Yango wana lisolo na kobetela bino, Nzambe ndenge asala biso boye, ata mapasa bakokanaka me bakesanaka ata na eloko moko. Tokolobela mingimingi bato ya zuwa, tokolobela bato ya keto, bato ya motema mabe, ntima mbi, moi mobi, roho mubaya, bango nde tokolobela awa. Lisolo auti na Afrique du Sud. So nakozala possibilité alakisa bino foto, na kolakisa bino parmi bana na ngai yoka batalaka ngai. Bandeko na mponga, nalobaka ata oza na 70 ans, ngai nayaka deuxième mama. Ayebisi nga: "Mama Eliane Nitu, beta lisolo na ngai." Bandeko mosusu naza na bango en Afrique du Sud, bazomona ngai ndenge nazali. Yango na préféré nayebisa yo obeta lisolo. Ndeko na biso alobi boye: aza na Afrique du Sud na mwana na ye moko. Basala banzelaka ndenge ezalaka na mobali, bakenda na Afrique du Sud. Chance epesameli na mobali, mobali ake Poto, mobali aza na Londres. Kende, mobali ake Poto, ye atikali na Afrique du Sud na mwana na ye. Mobali akomi kobundana, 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 kobundana mpo mwasi asala nini? Akende na mwana. Possibilité banda komona ya ye moko, me abi nakotika mwana te, il faut nasali nakende na mwana. Aza na moninga yango. Bato mosusu baza ba ami ennemi. Kolia na mutu, komela na mutu elakisi te ke ye wana nde meilleur ami na yo. Kolia na mutu, komela na mutu elakisi te ke ye wana nde vrai ndeko na yo te. Eza bongo te, bandeko. Kala tobanda kokosana, on s'est trompé, mais lelo oyo miso efungwami biso par rapport ya makambo oyo toza komona. Abi mama Eliane, moninga toza na ye awa, toya nde nzela moko, toza nde na Afrique du Sud awa. Nga naza na mobali na nga, naza na nga bien, nazanga ya kolia te, nazanga ya komela te. Pourquoi? Parce que mobali na nga aa na Londres, mobali atindaka. Me tozalaki na mobali awa, chance epesameli mobali, azwi visa, akei, nga natikali na mwana, nazanga ya kolia te, nazanga ya komela te. Moninga oyo naza na ye, ye aza na relation moko fixe te. Ye aza kaka motu balingani na oyo baboyani, balingani, azwi mosusu, kaka ndenge wana. Ngai na ye toya ndenge moko te. Mama Eliane, omoni eloko balobake, soki oza ndumba, ota mwana ndumba, okokoma kindumba. Eza nango bongo te. Eza ça dépend ya motu, motema ya motu. Moninga na nga ande bato balaka ba moins sérieuse, napesaki ba conseil. So napesa ye conseil, azoba ye lokola basi bagaza yango wana, ozoba na nga bongo te. Soki yo mpo ozalaki na mobali te ya fixe te, boye na boye. Alobi, mais je ne comprenais pas son langage. Nabandaka camarade, yo mpenza bando obimaki mama avandaka mpe na seko, nazopesa conseil ndenge okokopesa moninga conseil, ozopesa ndeko conseil. Nzoka ye na kati ya motema asi ayinaki nga déjà, ayinanga déjà, nayebaka te. Mais nde balobaka, soki oza na kati ya esika wana, place moko, okozala likambo ozomona te, moto aza na libanda ta mosusu azomona, yo ozomona te. Azoyebisaki etala boye, yo ozoba te, jamais ye te akosala bongo te. Akosala ndenge wana te. Alobi ke eza na mwana mwasi moko akangaka bango suki bango mibale. Sikoyo ntango akangaka oyo kolo lisolo, topesa ata kombo ata Bernadette. Soki azokanga Bernadette suki, azobisa Bernadette: nazomona Fifi a camarade no baza hypocrite, nazomona Fifi aza vrai na yo te, elle n'est pas vrai. Wana oka Bernadette te, Fifi toutani banda Kini, touta Fifi banda Kini, toyebani banda kala, azala vrai te mpo ya nini? Mama, tika songisongi entre nga na camarade na nga. Abi mama, eza songisongi te, so nazoyebi biso boye parce que soki naza na yo, tozosolola, obetela yanga nkombo ya Fifi te, tosolola na biso ka masolo na biso, nakangi yo suki, okei. Mais soki eza tour ya Fifi, ekenda kokanga Fifi suki, nkombo na yo na monoko ya Fifi elongwaka te. Oka Bernadette kutu, ye kutu boye, Bernadette kutu, mais namoni etondi trop, eleki trop, eleki ebele. Yango namoni te nayebisa yo quand même ke sala attention quand même na Fifi, po Fifi aza moninga na yo, mais aza moninga na yo, mais camarade atonga camarade te. Fia na bandi koyebisa ye, abandi koyebisa Bernadette, abi camarade atongaka camarade te. Camarade ya mutu, soki mutu aye kotonga moninga, yo fo pekisa, oloba te wana ozotonga aza camarade nanga, yo kootonga camarade nanga te, wana aza mwana mama, yo kootonge te. Mais soki omoni mutu azotonga yo epai ya camarade na yo, camarade na yo mpe atiki atonga ye, so atie ba commentaire, moninga mabe, moninga mabe, il faut ça très attention. Alobi mama Eliane, naza na photo na ana, nakolakisa nanga mpe bino. Il est où là? Ma seconde épouse me traumatise avec le sexe. Ok. Wapi yango? Photo neza wapi? Nalakisi bino kaka foto mwa vite fait na mosika, nalongoli. Otala mwa vite fait kaka na mosika, nalongoli foto. Pourquoi? Parce que Fifi, camarade ya Bernadette, abwakeli Bernadette maladi ya mpese na Afrique du Sud, s'il vous plaît. Abwakeli Bernadette maladi ya mpese, camarade. Ouf. Camarade Fifi abwakeli Bernadette maladi ya mpese. Pourquoi abwakeli Bernadette maladi ya mpese? Mpo Bernadette ayebisi eke nga sikoyo ndeko na yo e mwana mama, mwana mama, losambo efuti, losambo efuti, mwana mama na ngai, mama, lisolo ya kitoko naza nango ya kopesa yo. Oyebi nini? Visa na ngai ebimi, visa ya mwana mpe ebimi, kala mingi te naotika yo eh. Naosala nini? Nazokende eh. Bavisa ebimi eh. Mbuku Afrique du Sud yoka makambo pasi pasi, bo voyage pasi, ozwi visa et puis ya yo moko te na mwana, bokomokende. Abi mama na nga tika, tokomokende, visa ebimi, tokomi kokende, mama na nga tika, visa ebimi, tozokende. Ah, en tout cas, ah là là, ah, en tout cas, en tout cas, esengo ya likolo ya mbebo, bandeko, esengo ya likolo ya mbebo. Motema esali ye pasi, atali o oh, ngai nao tozalaka na Afrique du Sud awa, ngai mobali ya malonga te, ye mobali akenda. Mibali mosusu bazalaka soki ake poto abosani mwasi, yo abosani yo te wana na motema eh, aoloba bongo, yo abosani yo te, abosani mwana te, asali partout le moyen abengisa bino, okende te poto wana, okende yango te. Bandeko na ngai, ndenge Fifi akendeki kozwa maladi ya mpese, abwakeli moninga, so mpe babwakaka yango ndenge nini nayebi te, abwakeli moninga maladi ya mpese. Ndenge abwakeli moninga maladi ya mpese, mwana mwasi aza kokwanza ntina mbeli, mama nitu na mbeli, nakokwanza na mbeli, nakati suki, nakomi kovo, nakati suki mama, nakomi kovo, nazokwanza na mbeli. Mais natuni yo, oyebi ndenge nini ke camarade na yo moto abwakeli maladi ya mpese? Abi mama nitu, ebimi na baprière, prière kutu epa na ngai te, ebimi na baprière epa ndeko na ngai tosambelaka na ye. Nabenge, nayebisi na bafilaire esali ngai na nzoto. Abi eza bafilaire te mama, nasi namonaki maladi ya mpese babwakeli yo na camarade na yo. Abi ndeko na ye amonaki, est-ce ndeko na amonaki na bonzambe to na bonganga? Ngai moyen nayeba eza te. Na répéter ka oyo ye alobi, maladi ya mpese. Abi nakwanzaka ntina mbeli boye boye. Abi baninga toza na bango na mboka oyo, Bagabonese, Bagabonese wana nde bayebisaki, abaki babisi batya nini, nabosani kisi mo baexplikaki ye. Bagabonese babike maladi oyo mpe babwakelaka ngo bato na mboka na bango. Alobi mama nitu, ngai nzoto eza ya kobeba, ngai na maladi ya mpese, nayoki mashamvoil kua maki na manili esali ngai oh. Mama mokonzi, alo mama mokonzi, allo, naza prête, ouais, naza prête. Mais non, elle est malade, hein? Elle peut pas, elle a la grippe. Ouais. Bien sûr. Ok. Bon, voilà mokonzi. Mokonzi, mpona boye nayeba nayaki restaurant, bomonaka nde na boye nayaki restaurant. Wana mama mokonzi nde naobima na ye wana. Mama mokonzi. Eh. Botika nano, eh, likambo ya carnet d'adresse. Nayebisa bino likambo ya carnet d'adresse ezalaki important. Carnet d'adresse oyo eza très important. Natala kaka boye, nakota na TikTok, namona kaka, eh, namonaka ye wana bale bale na nani, eh, Fally Ipupa na Macron. Eh, tout le monde n'est pas l'ami du président de tout le monde n'est pas l'ami du président. Oza oza camarade ya mokonzi, eh, RPS me na moto nyonso tu te, eh. Biso tozala bato ya mokili, mais mutu na mutu na place na ye, mutu na mutu na grade na ye, mutu na mutu na niveau na ye. Likambo na carnet d'adresse, eh, nga mpe nalandaka Fally na nsima nga ya boye. Ipupa, nga mpe nakosurprendre bino kala te, eh. Nga mpe naolandaka ya boye. Ah, na basoza moto akanda kotala nga te mpo osepelo na nga te. Soza moto akanda kotala nga te mpo osepela na yo na ngai te. Eh, mais félicitations na Fally. Nyonso akozala camarade ya président te, eh. Nyonso akozala camarade ya président te, nyonso akokutana na première dame te, nyonso akokutana na reine du pays. Eh, ezalaka ndenge wana. Bakaba te, eh, sali toyaka bato, mais tokokani te, bandeko na ngai, eh, tokokani na biso te, bandeko. Bandeko na nga, ndeko ya mwasi, bomoni nalakisi bino ti nzoto nde wana nyonso eza ya kobeba na maladi ya mpese. Maladi ya mpese euti na jalousie ya camarade, jalousie ya moninga na ye. Sikoyo eloko econfirme lisusu kitoko kitoko ke moninga nde moto abokeli maladi ya mpese. Kaka mwana mwasi asaka bango suki na salon, akende kotala moto aza na maladi ya mpese, abitalanga nzoto nakovoyage ndeni moyen na voyage eza te, nakokende ndenge nini? Abi, ah, ngai nayebisaka yo ti, ngai nayebisaka yo ke moninga na yo oyo omonaka, moninga oyo omonaka ami, camarade, alobaka mabe mpo na yo. Yo otyaki nga tembe ti o te, otyaki nga tembe. Nayebisi yo, ntango nasololaka na yo, nayoka place otongaki te, mais ye na monoko nde ezalaka nkombo na yo, nkombo na yo. Yo kanisa na esengo, asepelaki te. Abi, bino so bokovanda na Afrique du Sud, bino tu bokonunelaka awa. Abi, asepelaki te, asepelaki ata moke te. Abi, yo ntango opesaki nouvelle ya mobali na yo, visa ebimi na ya yo na ya mwana, ngai nazalaki. Est ce que ntango opesaki nouvelle ya visa ya yo na ya mwana, est ce que j'étais là? Ngai nazalaki te. Nayebi yango ndeni? Est ce que yo beteli nga lisolo ke visa na yo na ya mwana ebimi, ke bozokende? Oyebisi nga te, obombeli kutu nga ye mutu no ya confiance. Mais faut mwana ndenge azoloba na elobeli yango, eh, ha, en tout cas, Abi azwi visa, eh. Azwi visa na mwana. Bamibali bakenda kutu na bapoto, kutu babosana bato kokamwa. Ye mobali akokende obengisa kutu na mwana, azwi visa, eh. Abi liboso ebandaki bongo, elobeli faut mona. Abi na makambo mosusu ko eza ebele oyo nakoki koyebisa yo, mais natiki kaka na koloba te. Mais un jour viendra, nakoloba ngo na misu na ye moko. Aza moninga mabe, aza moninga mabe. Abi, moni maladi ya mpese oyo, faut mwana ndenge azotiola yo, faut mwana nde azoseka yo, faut mwana ndenge azoseba. Bi hey! Londres yango akende yango su ndenge nini? Nzoto nyonso to epoli, nzoto epoli. Ye moninga abeli maladi ya mpese, ye azopesa nouvelle, abi ke akokende Londres yango ndenge nini, nzoto epoli. Boyoka motema ya moto, le cœur de l'homme. Akokende Londres yango, eh, ka modèle nzoto epoli, ebongo nde akokende Londres. Yo moni nanu te, kende otala, azaka boye. Nzoka ye moto abokeli moninga maladi apesi yango wana. Bandeko nanga, faut kokeba. Aza na Afrique du Sud. Natieli bino foto te, ya kutu foto te mpo eza video atindaki ngai na voix na ye. Nakangi son ya video atindi ngai na voix, nakangi kaka son. Bomoni quand même nde na zoom yango na pembeni, okomona ndenge nzoto ya moninga toza na maladi ya mpese, Yango wana faut kokeba. Toyebani bilongi, toyebani mitema te. Bilongi ka nde toomona mwaka, eh, mama Eliane aka na zolo moko asonge, eh, mo monoko ne aka bien, mama nitoka mpe na mbunzu ka elongi nde toyebani, mitema toyebani te. Mais sauf ngai napesa Nzambe merci, oyo yanga motema ezalaka mabe te. Ngai naza na moto oyo nasepelaka na oyo ya baninga, mpo yanga mpe mokolo Nzambe akopesa nga, baninga mpe basepela. Il faut kosepelaka na bozwi ya baninga, kosepelaka na moninga. So Nzambe apamboli ye, loba Nzambe merci. So osala prière, bi Nzambe kanisa nga ndenge okanisaka mpe ye. Mais ya motema mabe, motema ya zuwa, motema ya keto, moto mona basekisa bato mosusu bana bagentillesse kaka bacommerçant. Omona azosekisa me na motema yina yo mabe ndenge Fifi ayina Bernadette. Baza na ye, baliaka na ye, bamelaka na ye, soit disant bacamarade, bauta mpe na Congo, bazovivre mpe na Afrique du Sud. Mais tala Fifi ndenge asali Bernadette, motema ya bondoki, motema ya zuwa. Yango wana bato mosusu fo koliaka na bango na fourchette ya molai, boza na bino binemi te, mais te awa fo kanya moko mpenza ya molai. Et puis koyeba kobomba secret c'est important. Na opesa Bernadette faute te mpona ayebisaki Fifi azo voyager, mais eloko bavanda na Afrique du Sud eza visa, bazelaka visa mpo bavoyage. Ntango visa ebimi, ntango yango ekoki, akoki lokola moyibi te, mpo soki avoyageki alaki mpe moninga te, ba hey, en tout cas ndenge tovandaki ne awa na ntango ya mpasi, ntango ya bisengo, azwi visa voyage ayebisi nga te, ekomi susu motu mabe. Mais tala moninga aza vrai na ye, moninga na ye Bernadette azalaki vrai na Fifi, azalaki vrai, ayebisi Fifi visa na ngai ebimi na ya mwana, nakomi voyage nga na okende. Mais Fifi esali ye mpasi, esali ye zuwa, esali ye keto, esali ye motema mabe, eyindisi ye motema, motema eyindi. Fifi abwakeli moninga maladi ya mpese. Ndenge toyebaka mitema te, fo oyebaka kobomba secret. Soki ozosala likambo na yo, koyebisa motu te, obombi likambo na yo ntina suka, moto aye komona kaka likambo eza nde boye. Me omoni awa Fally Ipupa akenda kuta na Macron, abetela moto lisolo te, tokaki yango na futa te na bajournaliste na ye te, tomoni kaka boye na TikTok ye wana babeta bale na nani, na président, bazobeta bale na président na bacélébrité, bato baza na level moko na ye na vie mpe. C'est comme ça. So bwana diapason mona motu te, botambola mpe te. So bwana diapason botambola te, motu fo tambola na bato bwana level moko oyo boza ndenge moko ke so bobimi boki restaurant, moninga dépassé 50 €, yo mpo dépenser 50 €, ça va. Mais soki ezaki bokende na restaurant, moninga dépassé 50, yo dépensa eloko moko te, kotambola na moto ya ndenge wana te, non, parce que bando oyokelo moto ya mabe. Même ata obimisi ye na restaurant, boke bolie, ofuteli mpe ye na motema, so aza moto ya motema mabe, akoyino kaka. Mokili toyebi ke makambo ebanda depuis la nuit de temps, euta na Caïn. Bato ebele baza na mitema ya Caïn, mitema zabolo, mitema ya zuwa, mitema ya mabe wana ya likundu ya mwinda. Bosala yango nde nini? Boyebi te ke zuwa epesaka motema, epesaka palpitation ti zuwa epesaka palpitation, colère mpe epesaka palpitation. Bosala yango ndenge nini? Ezalaka ndenge nini? O moto ovandika boyini mutu mpo na nini ye, mpo na nini boyini mutu? Mais Nzambe akosala bato nyonso to ndenge moko te. Yango bozomona même na église eza na bapasteur mibale te. Omona pasteur titulaire ateyi, akomi ntango mosusu kobwakela mpe pasteur oyo babengaka badeuxième pasteur, babengaka bana bozwaka nde bozwa wana yebiso nde babengaka bango te. Omona abwakela ebwakela ntango mosusu na pasteur ya mibale wana, deuxième pasteur azoteya, azobwakela titulaire mbwakela. Motema ya moto, motema ya moto. Bible elobi bato mibale so bayoka te, batambola nzela moko te. Soki bozomona déjà basigne, bamauvais signe, obendani mpo mabe ekóma te. Fo koyeba mpe kobatela monoko. Kanayebisa moninga ti nao voyage ti visa ebimi ti yanga na ya mwana, nalaka moninga et puis baprévenir ye déjà pa coiffeuse. Coiffeuse abi yo moto olingaki na bolingo ya solo, ye alingako na bolingo ya solo te, bolingo ne eza sincère te, bolingo ne eza lokuta. Mosala na ye kotonga yo ndenge oyebaka te, atongatonga wana bato ebele, mosala ne kotongatonga yo, yo nde oyebi te, osale confiance, kosale confiance te. Ngambo nazoyebisa yo, me asalaki kaka moninga confiance. Lelo oyo asuki na maladi ya mpese na nzoto, mawa mingi, eh? Yango wana ya botala kaka, tala mosika, tala mosika kaka, Pesele moninga nzoto. Tala sikoyo mpasi akondi, abi mama nitu tayo eza tai na nga te, naka moto ya sante, sante nyonso esili. Akondi, akondi, souci, visa ezaka ya un mois, maladi ya mpesa, ça fait 2 semaines depuis ekangi ye. Mokolo ekosila eyebani te. Motema mabe, motema satana, motema zabolo, motema likundu, totika, eza mabe. Na monoko kaka oyo tozosambela, tozosambela, mais pourquoi tozotika mitema mabe te na balosambo yango ya biso? Tozosambela, me mitema mabe tozotika te. Bajeûne de prière tokosala, mitema mabe tozotika te. Badîme tozoya, tozotia, mitema mabe ezosala te. Kokaba, tozo mitema mabe tozotika. Ah non, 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 non. Yango wana lola oyo, lola e lola, lola e lola, lola e lola, bisengo ezali na lola. Lola oyo, lola, paradis. Ha, kokota yango, Kokota lola eya likambo oyo aza mato ya koyokayoka. Babela mwana wa mutu wa mofa bateleja. Soki omoni mutu aa bien te na yo bien, lia naye na fourchette ya molai. Moto apesa moninga bomoi aza te, mpe mabomo eutaka mpa ya Nzambe Tata. Faut kosala attention. Tala oyo bomoni ti maladi ya mpese, bomoni yango, bomoni bino moko to bomoni te nde natieli bino maladi ya mpese, bomoni yango, eh? Asouffrir mpo na nini? Jalousie ya moninga. Bauta Congo, baza na Afrique du Sud, baozela voyage ya moninga, ozela voyage ya poto, ye aza na service mitelengano. Visa ya moninga na ya mwana esali motema mpasi, abebisi moninga nzoto. Oyo aza mato ya koyoka, ayoka. Oyo akoki kozwa mayele, azwa mayele. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anubeshani bana betu bonso. Bomoni ngai ti nabimi, nake restaurant, bomona kaka nde naya boye na restaurant, nalakisa bino. Bomoni nde ba mokonzi auti obenga ngai, eh, ke restaurant obimi.